HD TV mokili nyonso eyebi yo ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko HD chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Jansin Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi, bato bayemi na plateau. Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko MHD chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Fidèles abonnés, chers internautes de Maximal HD TV, bonjour chez vous et soyez le bienvenu ou la bienvenue dans votre émission Reconstruisons avec Fachi. Nous vous montrons les travaux des infrastructures, nous vous faisons voir notre pays dans toute sa facette, sur le plan des infrastructures bien sûr, mais rien n'empêche que nous puissions toucher dans l'état social, pour savoir comment marche notre pays. Et nous sommes là surtout pour soutenir nos autorités. La vision à Malamu, pour la population. Et puis nous sommes là également pour faire poursuivre le travaux en fait. Donc nous avons un inspecteur, et si nous sommes les Malamu, si nous sommes les Mabe, vraiment musala na bino. Alors pour na bayo oyo baye mbala ya liboso na chaîne na biso ezali ngai wa bino Jansin Twaboko ngali la Jeanne d'Arc de la presse comme les amis m'appellent toujours. Alors souci na ngai ezalaka kotambola pour na kolakisa bino évolution ndenge ezali koleka na mboka na biso. Alors souci wana malgré ba difficulté ba moi ba mbula ba transport marambo belé oyo ezali vraiment kokanga biso to avancer te mais na makasi ya nzambe na makasi pe na bolingo tozali nango pona mboka ezali kotinda biso to tambola pona to promouvoir pour que to lakisa bino la bonne image, une image bonne de notre République démocratique du Congo. Boyebi Kinshasa a été mal réputé, banzela ezate ba infrastructure amalonga ezate ba hôpitaux ezate makamunyo sozali pasi na pasi nde Kinshasa oto yeba kina kala après départ ya ba continuation. Tant que Fatia est na bokonzi nde bomoni kwa makambo komi ko s'améliorer un tout petit peu nde to sepela ki to accompagner na vision na ye donc mutu tout wa kozala mokonzi na mboka na biso ba pandisa on faisant na pona ko soutenir ye pona ko talisa o ezali vision na ye pour comprendre yango malamu et c'est comme ça que nous bâtissons la RDC. Voilà, tous allez na kati ya na nzela na biso ya rocade sud-ouest. Rocade dans son entièreté, les alliés qu'on mesurait plus ou moins 72-73 km. Yanzela, oyo bazali kotongela biso, pour na faciliter population ya Mongafula na ya ba secteur Mususu, ko fluidifier circulation na ba oyo bazali na partie oyo. Pour fluidifier circulation, pour même bango tout droit vers aéroport. Oui, puis bah tu suis pour na comme aéroport, pour bah ça la contour ya ndenga ko sakanate. Mais bah konzambo ka batali ba lobi non. Évolution et c'est na rappel banzela est à la créer. Évolution les akakate ce qui ni banzela nde. Nde yango batali ah. Non, tout ça la rocade. 72 km ou 73 km. Ça va contourner le centre-ville. Ça va fluidifier la circulation et pourquoi pas
faire revivre, faire vivre encore une partie qui était abandonnée, une partie inhabitée, une partie reculée, là où il n'y a pas d'école, alors que la population est allée. Au cas des amis, le sud-est, na sud-ouest, sud-est, yango bandi ko bana mitengi, yango zo que les petits na pompage. Tout l'accès nous n'engue ba asphalta, n'engue ba tonga ba mur ya soutènement, n'engue ba ça la continuité ba mur ya soutènement pour la stabiliser ba érosion. Total sabino ba pont, fouti oyo, total sabino. Pas pont est belé en tout cas, fidèle téléspectateurs. Je ne vais pas monopoliser la parole. Je vais d'abord vous laisser suivre les images. Autant la bino moko na misu na bino. Pont ya ngonenge ezali musala ndenge bazali kosala et puis to ko taper na sekuna ya pont esika auto zalaka liboso avant que pont emata likolo boye alors to kozonga na bino mbala sima pona kopesa bino ba détail ba explication o elongo bani pour que bo mekampe ko comprendre descente na biso auto ye na mokolo ya lelo. Alors ingénieur Bob, c'est parti en image. Jansin Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi, bato bayemi na plateau. Ndenge osekaka moke, ebele bazwi elikya na yo. Jansina Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko me match de chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Twaboko la présentatrice, etala ndengo telema lelo awa, lobi lisusu RTNC2, bakangaki yo na mémoire, kasi lelo Maximal eza ndaku, olobaka tre na lisango na ye match de, lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition, obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika. Jansine ya Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko MHD, chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Match de biso nyonso tolanda, na bandaku na babureo na nzela, soki loyembo ya ouverture bandi toyebaka. Jansine azokoya, Jansine ya Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko match de chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Jansin Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV, mutu evanda, ezali calme,
ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi bato bayemi na platao, ndenge osekaka moke ebele bazwi elikya na yo. Jansina Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko memachde. Chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Twabokola présentatrice, etala ndengo telema lelo awa. Lobi lisusu RTNC2, bakangaki yo na mémoire, kasi lelo Maximal eza ndaku. Olobaka tre na lisango na ye matchde, lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition. Obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika. Jansina Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko MHD. Chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Matchde biso nyonso tolanda, na bandaku na babureo na nzela. Soki loyembo ya ouverture ebandi, toyebaka Jansina azokoya. Jansina Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko matchde. Chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Jansin Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi bato bayemi na platao, ndenge osekaka moke ebele bazwi elikya na yo. Jansina Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko memachde. Chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Twabokola présentatrice, etala ndengo telema lelo awa. Lobi lisusu RTNC2, bakangaki yo na mémoire, kasi lelo Maximal eza ndaku. Olobaka tre na lisango na ye matchde, lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition. Obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika. Jansina Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo, ekomisaka biso moko MHD. Chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo.
match de biso nyonso tolanda na bandaku na babureo na nzela soki loyembo ya ouverture ebandi toyebaka Jansini azokoya Jansini ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko match de chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo Jansini Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi, bato bayemi na platao. Ndenge osekaka moke, ebele bazwi elikya na yo. Jansini ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko me match de chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo Twaboko la présentatrice etala ndenge otelema lelo awa lobi lisusu RTNC2 bakangaki yo na mémoire kasi lelo Maximal eza ndaku olobaka tre na lisango na ye match de lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika Jansini ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko MHD chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo match de biso nyonso tolanda na bandaku na babureo na nzela soki loyembo ya ouverture ebandi toyebaka Jansini azokoya Jansini ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko match de chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo Jansini Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi, bato bayemi na platao. Ndenge osekaka moke, ebele bazwi elikya na yo Jansini ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo ngali mayele nde
nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko. Me match day chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Twabokola présentatrice etala ndenge otelema lelo awa lobi lisusu RTNC2 bakangaki yo na mémoire kasi lelo Maximal eza ndako olobaka tre na lisango na ye match day lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika. Jansine ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko. MHD chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Match day biso nyonso tolanda na bandaku na babureo na nzela soki loyembo ya ouverture ebandi toyebaka. Jansine azokoya Jansine ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko. Match day chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Jansine Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau soki olobi bato bayemi na plateau ndenge osekaka moke ebele bazwi elikya na yo. Jansine ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko. Me match day chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Twabokola présentatrice etala ndenge otelema lelo awa lobi lisusu RTNC2 bakangaki yo na mémoire kasi lelo Maximal eza ndako olobaka tre na lisango na ye. Match day lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika. Jansine ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko. MHD chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Match day biso nyonso tolanda na bandaku na babureo na nzela soki loyembo ya ouverture ebandi toyebaka. Jansine azokoya Jansine ya Maximal HD TV mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo ekomisaka biso moko. Match day chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo.
Jansin Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi, bato bayemi na platao. Ndenge osekaka moke, ebele bazwi elikya na yo. Jansin Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele, nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko MMHD, chaîne ya bana mboka. Tosukola mitema na maloba na yo. Twaboko la présentatrice, etala ndenge otelema lelo awa. Lobi lisusu RTNC2, bakangaki yo na mémoire. Kasi lelo Maximal eza ndaku, olobaka tre na lisango na ye MMHD. Lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition, obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika. Jansin Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele, nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko MMHD, chaîne ya bana mboka. Tosukola mitema na maloba na yo. MMHD biso nyonso tolanda, na bandaku na babureo na nzela. Soki loyembo ya ouverture ebandi, toyebaka Jansin azokoya. Jansin Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele, nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko MMHD, chaîne ya bana mboka. Tosukola mitema na maloba na yo. Jansin Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi, bato bayemi na platao. Ndenge osekaka moke, ebele bazwi elikya na yo. Jansin Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele, nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko MMHD, chaîne ya bana mboka. Tosukola mitema na maloba na yo. Twaboko la présentatrice, etala ndenge otelema lelo awa. Lobi lisusu RTNC2, bakangaki yo na mémoire. Kasi lelo Maximal eza ndaku, olobaka tre na lisango na ye MMHD. Lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition, obakisa limbolo ya mboka ya libota ya sika. Jansin Maximal HD TV, mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele, nde mayele sango na yo.
ekomisaka biso moko. MHD, chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Match de biso nyonso tolanda, na bandaku na babureo na nzela. Soki loyembo ya ouverture bandi toyebaka. Jansine azokoya, Jansine ya Maximal HD TV. Mokili nyonso eyebi yo, ngali mayele nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko. Match de chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Jansine Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi bato bayemi na platao. Ndenge osekaka moke, ebele bazwi elikya na yo. Jansine ya Maximal HD TV. Mokili nyonso eyebi yo, ngali mayele nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko. Match de chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Twaboko la présentatrice, tala ndengo telema lelo awa. Lobi lisusu RTNC2. Jansine Twaboko, journaliste ya Maximal HD TV. Mutu evanda, ezali calme, ngai nalela kombo na yo na motema. Bagage intellectuel ya niveau, soki olobi bato bayemi na platao. Ndenge osekaka moke, ebele bazwi elikya na yo. Jansine ya Maximal HD TV. Mokili nyonso eyebi yo, ngali mayele nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko. Match de chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Twaboko la présentatrice, tala ndengo telema lelo awa. Lobi lisusu RTNC2. Bakangaki yo na mémoire, kasi lelo Maximal eza ndaku. Olobaka tre na lisango na ye. Match de lokolo ndeko azali pembeni na chaque édition. Obakisa limbolo ya mboka, ya libota ya sika. Jansine ya Maximal HD TV. Mokili nyonso eyebi yo, ngali mayele nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko. MHD, chaîne ya bana mboka, tosukola mitema na maloba na yo. Match de biso nyonso tolanda, na bandaku na babureo na nzela. Soki loyembo ya ouverture bandi toyebaka. Jansine azokoya,
Chancinia Maximal HD TV. Mokili nyonso eyebi yo. Ngali mayele nde mayele sango na yo. Ekomisaka biso moko Match Day. Chaîne ya bana mboka tosukola mitema na maloba na yo. Voilà, fidèles téléspectateurs, nous voilà, on a c'est Yapon Fouti. Alors, tu sais, pour ça des annonces n'abisso pour que beaucoup pour contempler au fait ouvrage na mobimba na yango parce que ouvrage au boza komona awa ezuba temps ebele pour que eko maboy. Quand ndenge to lobaka na ba construction ya ba pont ezalaka na ba partie mibale. Partie à liboso ezalaka très difficile que la première partie où ezalaka partie à superstructure il y a infrastructure il y a CO et mona nakate. Alors c'est une partie très difficile parce que ça consiste d'abord à dévier de l'eau net c'est ba rivière a ezali pont bazotonga pour na circulation à mai ya rivière wana ezali ko uta Congo central yango ezali ko ya et traverser et qu'il bimiti na Kinshasa. Objectif ya ko fluidifier ya ko pardon ko sala c'est que drainage ya maye le kamalam na se pont. Alors to lingara to l'axabino ba partie à boyer o ezalaki très difficile ya superstructure ko dévier ba mai ko bétonner na se à mai. Donc je vous dis maramba pasi il est cas qui est belé. Mais gloire à Dieu avec l'expérience, l'expertise, le savoir-faire. Il y a entreprise na biso ezali ko sala so musala awa ndebo moni ba parti nyonso wana malgré ba difficulté ou les kaki c'est quand même stabilisé, très bien construit. Si ko ouvrage na biso ezali na infrastructure. Au moni ba sala biso ba mur ya soutènement. Ba sali ba caniveau. O ezali ko respecter ba normes. Donc mai nyonso ko uta na mitendi na monga fula soki ye ko kita malamu ko ya ko kutana na rivière na biso ya village foot ba colonne na biso ba omoni commentaire mingi au ça les até parce que ba o balanda biso ba yebi quand même ndenge ezalaki na ndenge komi. À l'heure actuelle vous allez constater que quand on a outil koloba construction ba caniveau à tous les deux côtés. Et construction, il y a mur, il y a soutènement, parce que ça dit strictement quoi érosif. Ma belle, ça dit pété. Et c'est un bâtiment, mur, il y a soutènement pour que, et simba, chaussée, est à la malam. La minute, ça dit qu'on va couler déjà ma poutre, pour mon yango. Et là, maintenant, on est en train, on va partir au Yotikalaka, après poutre. Poutre, il y a une partie, un espace au Yotikalaka, vide, wana, on va couler en gros béton. Après avoir coulé béton, nde misala mususu ekoya après. Vraiment un grand merci à la société à construction, un grand merci à Fati, un grand merci à la société à nyonso ba congolais nyonso bazali ko sala. To betaka toujours mbela, ba congolais bazali ko sala awa ba maçon et tout, ba lia malamu, ba mela malamu, makambutu za malamu pour musala sala malamu. Soki bazo futa bango mbongo malonga te, papa Fati. En tout cas conférence de salamaki na ya kite so na ya kana ngena poser problème na biso na o etali ba infrastructure ya misala o biso to sala na infrastructure bat ba lobi mambo goma bat ba lobi makaba ba soda bat ba poser ba question ebele mais question penza ezala ki lié na o etali misala o na ba réalité mususu. En tout cas je ne sais pas peut-être nanda ki on mobimba te mais ezala ki penza te prochainement to kozwa grâce wana kokutana na tata mokonzi
toko exposer aux ali problème na biso na o etali ba misala ya ba travaux infrastructure na bien te balandia MHT bozali tellement ébélé ba papa responsable o pena ba zappé na kati ya gouvernement na biso bokomela biso o ezali ba problème ba question ba nini to meka un peu ko solo la makambo yango pour permettre biso mokolo o toko kutana na tata mokondi fati triple béton ndenge ba papa sango bakutanaka na ye ndenge ba chancelier tchala bakutanaka na ye ndenge bato misu bakutanaka na ye en tout cas ekozala je ne sais pas donc nayebi te tokoloba kaka voilà misala yango oyo esalami pourquoi ne pas dire merci à Fachi mpona bolingo ya mboka tozala awa ya boye tomona te tozala awa ya boye tomona te tika biso tosepela voilà fidèles téléspectateurs eza oyo pena tomemela bino na mokolo na lelo en tout cas tosuki awa prochainement toko prolonger totala bakomi esika nini mpo il faut babima ti pompage alors tokolinga totala misala yango nde ezali kocontinue bapont ezali kaka mfuti te bapont ngudi ya baka ezali bapont ebele oyo bakosala na avenue je crois 2 ou 3 ponts si je ne me trompe nde bakosala na avenue oyo mais aussi continuité ya bapartie ya nzela ya chaussée oyo etikali basala alors biso tosuki awa bandeko balandi tosenga bino bosabone bopartager baimage bolike botia bacommentaire le numéro est affiché au bas de l'écran appelez-nous pour la question oyo ozali na yango surtout soutien mikolo toza na besoin de soutien na bino et puis partenaire on a besoin de vous bato baza na besoin de faire passer la publicité na bango to promouvoir produit ou quoi que ce soit en tout cas MHD est là plus de 22 000 abonnés que nous sommes en tout cas ceux qui penza tozo booster chaîne na biso ko sala biso malamu et encourager biso pe ko pe cette possibilité ya ko kende babisika oyo nanu to keite. Alors quant à moi je vous dis merci et au revoir. Nous nous retrouvons encore dans un nouveau numéro. Bye.